un an à maman ma bé à moteur mon ma bé de mobali il faut avoir mobali au bas là c'est la cinq mobali avant bas là il faut apprendre la mobali moi si moi au yo à ébiguer moi sous à l'inganga à peine à l'ingaraïe pour la coboy à ba tracasser mon robot et l'ibosso au monde maman a ce à l'union que la balle en bandanaï les lolobi au zolo dans la moquille à la balle tous ces pays ici bas. Mama oyo bakutaka ba mibali na bango ba mibali ya bato na bana na ye na bana na ye sikoyo moya linga bana wana ezate parce que bana wana azozo bango komi bambanda na ye ozo ebite bato banyoko na bana bambanda eza malamu toto aba chrétien to sambela ka to ebi nzambe en tout cas bao basala ngo batika. Quand ça t'est comme moi, yo botinda au sunga ote. Moi la mobile ipe akoyi ko sunga yo. Batika. Batika za malamu te batika batika. Kitunga ya moninga na yo ko kiko memango po sombela ngoma nini. Ko kenda ngo na wenzete. Depte sono rolo bani. Pona ngana obenga ba mama bongo bazaba ndoki. Ba démon. Comment fait-il mobile oyo alingi yo ya kucho zana ozana mwana morote mais yo kutiba na nyoko nyoko lae ezata bien atan mukete za propreté ba mama ona basala kabongo baye bake ye pe sana bana na ye ndenge sana bana na ye azwa bana ya mobali na ye komi bana na ye linga mobali linga na bana na ye soki olingyo vanda na bwende linga bana wana babi balingaka soso na ba makina ye. Elle a dit que je suis un peu plus jeune que moi. Je question à Bissou Zaboué, tout le monde retourne à papa, à maman, surtout vraiment à ma maman. Pourquoi ma maman Zalaka, ceux qui ont été là, au Kouti, Mobali, Namon, à Tonabana, vous avez toujours la tendance, tout le monde a toujours la tendance, il y a Renaud Kolabana, Oyo, Bakous Nanda Kolibala, pourquoi ils ont la Kabongo? Il y a un gars qui a mis sur le Tambo, là, tout le monde a reposé ma question, toute la réaction, il y a Bandeko. C'est bon, c'est parti, final. Je suis maman Chouna. Et après, ça dépend de l'éducation de mon tour. Pour ça, mon bal, le côté mon bal, il y a une banane. Il y a une vérité. Pourquoi il y a une banane? Il y a une banane. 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 Il faut une banane. Au moins, il y a une bombe là. Mais ce qui est une vérité, il y a une banane. Pour vivre, il y a une banane. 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 Dans la vie, il faut tout le temps sans signes. Si on a un mobile, il faut que l'on ait un mobile. Il faut normal. Bon, conseil, ma maman va changer. Si on a un mobile, il faut que l'on ait un mobile. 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 Donc il y a tout le monde qui a mis sur le côté de la bande, puis il y a des sungiers. Donc vie est dans ma campagne belle. Il faut que vous montiez à Mme Pézala pour vous sembler. Pour ce que vous avez ressemblé là, vous avez fait la bande. En tout cas, vous avez fait la bande. Oui, ngai papa Sobey Indula Serge vraiment nazo contribuer na idée oyo mama auto pesa na baninga basi awa boy ko boko la mwana mbanda oboko linyoka eza mabe pe eza malam quelque part mais le lotozo tozo mona ebele na kata isha sawa net ngai vraiment na faire vivre be experience ebele na kata isha sawa na ko pesa exemple moko ya mama moko azana Petro Congo na ko loba ko moté maman wana lelo azana niveau ya mikili na mikila poto meza mwana na yimuntu amema yete eza mwana oyo mobali abotana mwasi mususu ayoko pesa ye abokola mwana wana cela veut dire mwana ya mbanda amema mama wana na poto azana niveau ya poto nécessairement que mobali oyo zui aye bisa o réalité na ye ya vie nenga tamboli état d'âme na ye. Ce qui a été que non, maman, n'a pas quelque part, yo lingiye. Mais linga bana wana maman.
quelque part ba kolo baloba ke olingi soso linga pena nye na ye linga na nye na ye parce que tant on zo boko la soso yeba ke soso asumbaka asumbaka libana pia asumane na kati ya ndako alors yo zala makasi ya kolongola ka ba nye wana po oyeba kolia maki ya soso sino linga nye na ye nye wana zane bana tango lingi mobali ya bota deja linga pe bana wana bandeko basi bo linga pe bana wana esala pe malamu mingi esala malamu mingi oyebite lobby na yo peut-être bana na yo bakobota mababi zengi bakobota mabatu bazanga mayele bavoyu comme si to mona lelo badelenka na balabala ebele bele na bakuluna même bana oyo mobali na yeli yo na libala bachope mama na place ezapa si bande kwa basi bo changer na mon na biso oyo oyo abota ki bana wana zape mwasi lokola yo soyi peut-être a bénéficié te pour na bana na ye yo bénéficié mabeza na nini bon komonanga Jean Ewala Jean Ewala konga na zo répondre yo na mutuna oyo tuninga moi omoni mobali soka bali mwasi soki mwasi wana azolinga bana oyo ayo kuta mobali ezali mabe mwasi wana azali bezali mabe oyo azoyina bana ya mobali naye seke ezali mwasi wana ezali mabe ndenge moko kaka mwasi akoya meme na bana epa mobali mobali ifo alinga bana ya mwasi wana mais soko bali mwasi mwasi aolinga bana ya mobali seke mwasi wana ezali mabe na sasa wana ngai na répondre okay. Bon kombo na nga mama Karine Kabedi question posé nga ke ba mama mususu ndengo tuni wana et dépendant mutema moto pe selon éducation au moto na moto azueli na ndaku na bango oya koleli neti ngai na ngendo nyoko la bana na koti libala na kuti mobali na ngana bana na nyoko la bango pona ni na ko nyoko la bango te et en plus et senga rapé mama wana azala pe muto ya sambela kawa ebinzambe soko ebinzambe ozana mutema ya mabe en verba na oyo kutite donc bon kola ba mamo ba sala bongo na osenga batika eza mabe po oyo zo nyokola lobia ko yoko sungayo koleka kuti na bana oyo mo roboti to mona bana msusu oyo mo roboti ba negliger yo e msu ba ko mo bengo ndoki mais oyo yo kuti wana plus tard ba ko sunga ka ona vie bonjour, bon, moi je m'appelle Taylor Lambo. Bon, question à poser, biso ya kota la comportement ba mama ko ya kota da bana ko kota da wali bala ba mama pon ko ba se comporter mal pon na bana bongo. En tout cas pon ngesa la nga pasi. Omoni mama oza mama za la ka toujours mama. Soko ya libala okuti bana e mobali faut ko ba ko sa ki bo mama. Pour le lendemain, on ne sait jamais. Peut-être que les gens orientés bien, au col, c'est bien. Toza a na bandal tu ba bandal ni oh bakaya senki bakaya pona keso tuningai bamsuba sala ngote suba nyama mobali fo mbala elle so vérité ne la linguo na zakana ba na mbalu misatu so yo boy na o boy aka lere boza e bandel so lingi mobali ndi mapena bana kateza mabe makasi za mabe makasi eh la msimo mwasi mobali wala mwasi na kufaki anyazo mwasi msupo avanda na bana so lingi mobali na tokofoli ngaka bana eza mabe basala ngo teza mabe bonjour
c'est maman Safi qui balle, maman major, mais ça m'a bien à maman major. Bon, pour la question, on a habité, bateau bagno qu'on a bana bambanda, et ça m'a l'âme, tout à bas chrétien, tout sambe la kato, et bin zambe, en tout cas, baoba salango batika. Quand ça t'est comme moi, yo botinda au sunga au thé. Moi, la mobile, il paye à quoi qu'au sunga yo. Batika, batika, et ça m'a l'âme, ou t'es batika, batika, et ça m'a l'âme, ou t'es. Merci, papa. Comme on a ma maman Kati. Na vanda na kankoko. Si kul na zolo bana yoboye. Ba mama oyo bakuta ka ba mibali na bango ba mibali ya bato. Na bana na ye. Na bana na ye. Si koyo moya linga bana wana ezate. Parce que bana wana azozwa bango komi bambanda na ye. Ozomona akobenga bango soit bandoki. Abazaki bandoki tetango zaki na mama na bango. Siko tango bakomi na mobali akomi koloba ke mobali wana bana na ye wana bakomi banani bandoki akolinga bango te. Mais normalement mbanda akoki kolinga mbana ya mbanda te. Kitunga ya moninga na yo koki komema ngo po sombela ngo nini tokende nango na wenze te. Parce que zaki tunga moninga na yo bana bazalo kola kitunga nanga. Si ko yo mbanda ko kiko ko linga bango te parce que yo na ngande to za bambanda hein papa ba mama ona basala kabongo ba ye ba ke ye pe za na bana na ye ndenge za na bana na ye azwa bana ya mobali na ye komi bana na ye linga mobali linga na bana na ye soki olingo vanda na bwende linga bana wana po mobali asala nini alinga yo soki olingeli ye bana akozwa yo bien komi ke yo nde mwasi na ye mama ya bana wana. Ozo mona papa. Tala ndenge bana basi babebisa kalibala na bango bango moko. Tango kuti mobali na bana olingi ko bebisa ye bana po balinga kaka yo ozala kaka nani? Ozala kaka mwasi po yo alingi yo ochaye na nkata. No. Ifo linga bana wana po mobali azwa yo bien. So kominga soki na lingi mobali azana bana na ko encadrer bana wana na kusokola bango na komema bango lokola bana na ngaba bimina libumu. Po ponga pe na kobotela ye bana. Na kozwa ye na lobike na zwi bana oyo komi bana nanga poto vanda na mobali nanga bien bon pona nga na question botuni lepte sona rolo bani pona nga na obenga ba mama bongo bazaba ndoki ba demon koma feti mobali oyo alingi yo ya kucho zana mu ozana mwana moko te me yo kuti bana nyo konyo kola ye ezata bien tamu keza propreté babi balingaka soso na ba makina ye. Elle est quand même au bas, elle est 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 au bas, yo yo kuti ngai na sana bana na ngamoko monyoko la bana ngai so mbongo onga na luka pa banani bali yango bana onga na boti yo boti na ono to boti na nute na zona chona ndako kuti ngana bana ngai o monyoko la bana ngai dio tema na binga no na bimiso na ndako na ngai kuna ba mama basala ka bongo bazaba ndoki bon bala mambo ngako mo ngai dangula mimi ba binga trésor sauvage li susu. Concernant mambo mama oya sali pena d'après ngai bon anano un anano a mama mabe a motema mo mabe de mobali il faut avant mobali o bala c'est na senge mobali avant bala il faut apona mobali moi si moro oyo ayebi ke moi so alinganga nga pe na linganga ye pola ko boya ba fit ba tracasser mo bo liboso o mon mama wana. So ya onyoko la bana mbanda na ye. Le lolo bi o zolo na mokili. Awa ba oloba tu sepe isi ba. O olo na yongono sa nini. Orobuka. Mama wana so sala bala mninga mabe. Ya yepe yepe ali bangata. Yepe ali bangate. Yepe ba o ya yepe ba onyoko la bango. So bo mninga na mbeli ba bo mona mbeli. Ama mabe. Konso nga na opesa ba pere za ke. Pere ba mama. Vama ba zala mote ma mounene. Ya bo mama. Ya bo mama. Faut pas nous viser musique. Bah maman tu bamba bah toi mawa. Maman soit moi ça soubouille. Et ça bien te bise tu roule là tu ressembles.
papa sera salamou à Nebongo, c'est la papa Moboye. Aïe maman, ça la thé. Aïe maman, ça dépend à Inaban, en aïe. Naba Nyoko Labango. Là qui papa on te reçoit musala on a qu'une aïe fana de la mouvement banane ni nous mina tu ni moi si nanga ou banane la moi si nanga libo sur la tu ni ebo cadre banane et bah évolution banane et les gandes ni par rapport à game pour vous avez monsieur les gars la parler vous papa baye barate papa par quoi y a négabo avec les mains banine aussi ne boule à rouler ma fatigue à mon gars bah mon gars parler normal à côté naie mais papa sur mon gars erreur exact papa mususu ma bise nini papa mususu après ce bolingo belé pas moi si naie on a beaucoup la banane naie après ce bolingo belé on perdait banini c'est pas bien ils a bien testé que papa pas photo contrôler la famille la biso pour les lolobi banane aussi va souffrir ils a sonné naio moko ils a sonné naio moko ngai na olinga banane va souffrir attendez ni les onga le banga moko avant la banane la bouta pour la banane la bouta sinon t'es avant la banane la bouta c'est que il fallait naye bake moi si nanga oyo alingi nga nga pena lingi poto vivre longtemps to koma ba koko biso nyonso mo bulu ezala te nga pena se ta ngota na se ta nanga ngote bana nga ba koma désordre po si c'est désordre dans koma ou moi sanyo la bana il a partir à mobali ye moko mobali mtame ma babilo nyonso wana na lobi prochainement vraiment mi bal photo ba nanga o vana to linga famille na biso biso ba to bota ya makila na biso mama peso mo kutana mobali mobali aso na na bana na ngabo ebwebwe jaba ngo bien sepo bota na te kade ba baba na na bana mobali na bana sepo boti bana na na bana na ba za bandiku ba za bandu to ko tsaka mota mabe na bana te vraiment merci beaucoup to ki ba réaction bandiku ba si bandiku mibali kan za lobaka mokonza mboka alia kan ya malito imoko te ce qui est lobi na koyoka yepe kuna ce qui est lobi na koyoka kaka mais eloko ko kotela moto ko ka raison ezali teliko nango to ba kusaka ka vérité merci na ba inoso oyo bazaki pena attentive ya kolande mission na biso na chaîne na biso kitoko Congo Bisengo TV nazo pesa ba oya nga nyoso bazala mikija poto nazo mona deja famille anza précisément à Lausanne nazo mona preza bibo bibo vike motema ya clara basala ba mbule bele bali ya re loko moko tala bolingwa boy vraiment hein nana okabula michuli anza gilel anza sandrine balinga joko na biso de amos na bosa niote ba moto no vraiment yango yo amorel héritier de la trône ba moto no vraiment yango yo ebele bele na bosa nité base jamaïque na bandalungwa hein bango vraiment bazala kona toujours na artiste na bango ko soutenir kaye ba conseil ba courage en tout cas ba jamaïque na bosa la kabinoté na mbote na bino vraiment yango yango alors na bosa nité hein wasu na bosa na sala na lisumu aris mabeka ige mabeka ba mabeka tout ba mbote na bino yango kande na lobaka mokonza mboka ndaka nyama lito imoko te yeso ke lobi na koyoka yepe kuna soko lobi to koyoka kaka pour que les gens qui ont raison, ils ont raison. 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 Ciao.